Image bonimbo landao ezali 20e anniversaire ya célébration ya liwa ya koko ya liboso ya papa Simon Kimbangu na kombo ya papa Jean Kisolokile Wamba oyo atikaka biso le 1er janvier 1995 na Johannesburg, Afrique du Sud. Nde ba délégation eutaki epai na epai kobanda na RDC, Europe pe Canada. This is Kimbangu 21. Na bandeko bautek na Europe boko noter présence ya révérend pasteur Alsa John na mama Rosette Dimbu. Bango bazali penza batu oyo babandaki lingomba na Afrique du Sud. Ndenge boko mona yango ye motateaki ye azali moko penza ya batu oyo babandaki lingomba na Afrique du Sud. La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazareko Kende, qui vivra, verra. Give thanks to Papa Simon Kimbangu because he is good. His love is eternal. His mercy is of generations to generations. Who can tell of all the great things he has done? Who can praise him enough? Papa Simon Kimbangu, remember children of 26. When you help your people, include us when you install your kingdom on earth. Children of 26, happy are those who obey his commandments. Praise Papa Simon Kimbangu's name. May his name be praised now and forever. Praise Papa Simon Kimbangu.